D'accord, merci. Ok, on est ensemble. Sans doute, que Dieu vous bénisse richement partout où vous vous retrouvez. Zali Awa, agence Nabiso et Yelisusu. Na offre munene oyopona ba client na ye obalingi ba mona biso na musika ba projet minene bazana ngo pona ko somba mabele. Alors, olingo sala ferme na yo, olingo sala bilanga na yo. Ba projet nyonso oyo za na ngo tozali awa yango to tombeli bino vraiment ane malamu mbula ya siko tuza kokota mobu elamu nzambe apambola bino na ndenge ya protege biso na bambulo nyonso mbula esili koleka tozokota na ane ya sika. Alors okota tozokota ane ya sika na makambo mpe ya sika na misala ya sika na bilanga ya sika na bektare ya sika na mapango ya sika na bainvestissement ya sika. Awa toza na village Balimo site agricole wapi na commune ya Maluku bien sûr. Alors po koma awa boye toloba yango bien okilongwe point de départ na biso za aéroport ya Njili pasi yango nde eza mie commune ya moto nyonso azolanda biso na mboka Congo awa na Afrika likolo meme ya se pourquoi pas na Europe na Amérique na Asie monde entier au balinga kolanda biso à tout moment. Voilà donc ce qui to longwe pena la centre ville aéroport international Angel wana nde ezali na route nationale numéro 1 au tobengi RN1 oza ko kende liboso po kende vers Bandundu ville oleki menkao oleki bamboka o ezana nzela wana okende ko koma na village Ipuru wana nde esika loboko à droite pona ko koma na esika oyo route oyo bauti kobongisa wana ezali route Fachi wapi chef de l'état aza na kati ya kosala bisala makachi kuna mpona kosilisa nzala na mboka na biso mpenza bana Kinshasa bakolia bana Kongo bakolia yango mabele eza na kati ya kotekama bandeko na biso nyonso bisika bazwami oyo bayebeli mpenza masolo yango babino biso mpe totambola ensemble mpona koinvesti na mboka na biso mbongo tozwaka ekende pamba te me toblo nango na mabele so toloni mbongo na mabele ekobotela biso mbongo tala mbuma ngo po buka ngo tala esika mpona koprepare avenir mpona koprepare vieillesse na yo retraite yango yo awa mpona kobongisa devenir ya bana lobi esika yango mabele ezwami awa na village Balimo cité agricole hectare awa toza na 75 hectare disponible na prix ya combien $900 baza na kati ya koteka mikanda fermier azala mikanda na ecomplet achef coutumier aza fermier azala mikanda donc soko ye awa tokeina na vérification badokima omoni aza na aliment aza na ordre avec tous les documents nde tokoti na discussion mpona osomba bele oyo certainement eza mosika na mai te mwa pente ozo bozomona inclinaison wana ezali mai eza na kati ya kotyola place wana mai ya monene donc so osala misala na awa ekopermetre yo motuka ekoki kokita moto ekoki kokita batravers bakoki kokita mi na niveau ya moto ayeli yo bamai mpona kosala misala na bango awa ndeko somba mabele eza na nzela ya bie mpenza eza na kati ya kokota awa donc tobeleli bino nyonso bisika bozwami eke na plus 243 90 40 90 121 ezali numero na biso oyo bokoki kozwela biso je répète nalobi na plus 243 90 40 90 121 esika oyo singa oyo okoki kobenga mpo ozwa biso tokota en contact discute ozwa esika oyo tolobi yango na $900 a discute wapi na village Balimo na commune ya Maluku la commune la plus vaste de la province de Kinshasa tala nzela oyo bozomona ngo route faci yango oyo voiture na ekokota sans problème ntango ozokita mwa descente wana mai ndeza ngambo wana kuna nde continuité ya nzela kote eza kokende alors benga biso ndeko koezite te eke o investi biso non tozali ba simple intermédiaire oyo tokofacilite yo n'est-ce pas yo po mona offre n'est-ce pas po propriétaire vendeur amona yo comme ça bokutani bino na ye discussion se clenche et déclenche plutôt nde bobandi kodisite na makambo etali mituya uba prix soki boyokani bien sûr toza wana mpona kotya mingoloto na biso soki boyokani te alors place esengeli ke biso toyokanisa bino tokoki nde koyede
les cocos étaient sombres, ma belle, ils ont pris à ma lame. $900 à l'issité, certainement, on a quelque chose. Au hasard, on a 5 ans qu'on soit ébellé, réduction pèse à moins 1000. Au hasard, on a moins d'âme, réduction pèse à moins d'âme. Mais je crois que 1 hectare local, les allées 100 mètres de tous les côtés, si on a 2, 3, 4, on a qu'on soit quelque chose de bien. Alors, bomba, mi solo, ma belle, oyo, na commune à Maloukou, na village. Balimon cité à Wanarut Fachi. Tala ma belle, ça texte de sel. Et ça vraiment dans cela, mon nene awa. Soko Bengi Biso, tout ça est disponible pour nous koyana yo ensemble. Ozoa ma belle, oyo awa, na procédure normale. Plus 243 numéro na biso, 90 40 90 121. Voilà, tant que tu es ici. Mission na biso awa tokomi kozonga na nzela poto ya kozwa mutuka tozonga na biso na centre ville yango bomoni oboza komona wapi tukutuwaza na kati ya kopopola nzela nzela tala nzela kitoko boy eza kosala commentaire te tike ke bilili yango mone loba image yo loba na place na biso so tokosala commentaire te image loba bato bamona certainement 75 hectares ngo ndenge ezali yango wana bozomona na ngambo ya gauche eza ko continue kati awa eza kaka nzela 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 ekota na kati to permettre to tiki tan na kamera kamera eloba na place na biso voilà kamera yo loba kamera yo lakisa nzela kamera yo lakisa bilili epa bandeko baza na posa kosala ba projet na yo to kangana minoko kamera eza na kati ya koloba kamera eza na kati ya komonisa kamera eza na kati ya kobenga kamera eza na kati ya kotangisa kamera eza na kati ya koteya bandeko.